Qu'est-ce qui se passe na ba charge? Ah, lelo nini ezo se passer na ba charge? To Eye kobima ke Marie Bongola nzoka nde atindelaki Muna mbongo po Muna afinga Carine mais azeli ke Muna afinga Mbongo Carine combien? 100 dollars kaka te yaya 100 dollars. oyo nabeta ngai moko pe dada na Congo awa boye na 100 dollars atindelaki Muna ndenge nayoki pe bazini na Ah, donc Fenech bapanzani. ndenge nayoki pe bazini na Fenech. Ah sikoyo muna tango amoni eyindeli ye aweleli kosala emission po na nga na nalingaki nakoki kutu kolinga kutu mbongo euta epa mutu mususu eh po tofinga Carine tonga tolia mais ke mbongo euta epa epa Marie bongola eh yo peguy oyamba janvier etat d'ame na yo nao peguy na nazo mona yango malamu te banda owuta Russie kotumola nga te pardon. Kotuma te po oyebi ke makambo ba charge na kota yango avec force. Makambo na biso eza ya biso kokota yango te etali yo te. Ezala Fenech, Muna, Zini bao bunda bao tutana mitu eza ba charge etali yo Fenech, Muna nani okoma dejà soki nani ozo bele nzoyi soki de nini. Oh, alongwa ba charge. Bonjour et bienvenue chers abonnés internautes. Un grand merci à toutes nos abonnés de ma référence télévision. Là, je tiens à dire un grand merci à l'homme qui est là derrière la caméra. Pourquoi pas Christian Kenzo, bino tout bolingaka Ora Dimanja, bo continuer toujours na ko s'abonner massivement na ma référence télévision, bolobi ma référence télévision. Donc bozwa makambo ya bien ndenge ezalaka nde toyokanaki. Là, je vois la camionnette Mbola, la descendante de papa Simon Kimbangu. Pourquoi pas mon vieux, hein, mon tonton. Donc voilà mon tonton Hervé Ekofo depuis Afrique du Sud. Bino tout bolingaka Ora Dimanja. Divine Dior, la pomme verte, pourquoi pas hein, te dire bah, bon confinement na yo depuis Brésil. Là je vois Hervé, Hervé donc Hervé, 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 ah Tara kombo ne kimi liboso ya caméra. Merci Lutete et boy nango Hervé Lutete, c'est loteza kaya yo. Là je suis avec Jemima Ibé, le gros bébé de la presse. Tobeta na ye masolo kaka ndenge ezalaka selon ba actualité ndenge ezoleka na YouTube na internet ndenge bino mo bozomona makambo yango ndenge ezoleka. Là je dis bonjour Jemima gros bébé. Voilà bonjour Aura, bonjour bato botala biso na ma référence. Voilà donc bato nyonso botala biso, bonjour na bino tout de partout, c'est Jemima gros bébé de la presse congolaise, la giga et la femme du patron. Voilà. Nalandi yo na linete. Eh mais kokana kaka oyo nga te. Oyo nga eza keno eza médical et puis soki nga napesi oyo nga oyo yo nakolata mais oyo yango okolata te po obeta ba mabaku awa okobaluka neti genre okweya kaka. Ok, je m'abonne santé banda na utaki kozala na yo. Oyo eza deuxième fois soki nazala nao na plateau na biso mambo yango ya confinement ezoleka ndenge nini? Nayebi soki nakoka te mpiaka eleki donc ba western nazozwa te ba monogramme nazozwa te donc moni nalembisi voix po nakoka nanga te donc moni nini babenga confinement oyo ah mabe omoni bato mpe bazala mpe na mwa chéri moko na Kinshasa bazala mpe na mwa raison hein ala mwa Yo mpe moto okoma na na mwa Kin chéri hein. te mpo na poto kuna mbongo ezoya te soki nasala ndeni Non, yango nio trahir ye. Te nao trahir te mais nao tuni kaka ke sikoyo nasala neti ndeni papa po ngai awa boye faut natia ba provision na ndako nazoyeba te naluka nanga bato ya politique awa eh pardon mbadi bisous bye. En tout cas, Jemima asengi na ye kaka permission soki mpe déjà asali wana engagé kaka ye moko, engagé kaka ye moko. Jemima boni ba séjour na yo na IP crime eleka ndeni? Boni boko IP crime obenga ba séjour? Ba séjour na yo. Voilà confinement na nga eleka na ye bien, nasali jour na nga moko, nabima na nga, je suis libre, je fais ma vie, je fais mon travail, mon boulot. Tout va bien et puis en respectant oyo nalobaki na video voilà. Donc bato tout oyo batalaki video mpo na bango bamonaki eza humiliation, eza humiliation te mpo na nga parce que devant bakonzi babini ne au-dessous de la loi. Lelo boye loi, justice ya mboka na biso efukamisi dircab, directeur ya cabinet. Ça veut dire justice ezalaka fort. Donc devant justice oyo asengeli omosala osala étant donné que ata 50 francs oyo ekata na nga jema nabimisa te, napesa yango te, ata oyo ebukana napesa te, ata ya mabende napesa te. Donc condition eke non, nasalaka video pour que esalaka non, nasala yango susu te, mais ekotikala na l'état. Bon, ntina ndenge ekóma nango na internet kota nde na comprena te, na comprena te kote wana. Etalinga kutu te mpo na minute oyo boye nombre bachéri oyo baya vers nga baya tellement trop. Mosuku naoluka nakabela ata yo ora, nakabela mosusu Rosi Kawaya mpo bacharge wana ngai nakokango te. Donc bato baye mwa trop quoi, bato baye mwa trop par rapport nango. Et puis à quelque part babani, à quelque fois le malheur est bon. Elo mo mboka zongo kwaka eza malheur, mais nzoka ne ememo na tremplin, ememo na eloko moko boye. Donc grâce ya makambo ekomela ye ngai ya na jo mo aza na Kinshasa, aa na eloko ne mwa monene nga nde sikomi na gérant na Kini à travers ka eloko wana. Donc efungoleli nga makambo moko wow. Mais Jemima, kotala boye balobi, il y a des gens oyo batraitaki, babi ke non, Jemima azwi, Jemima très impoli, olekisi, ozwi, obandaki kotya monoko, obandaki kofinga Robinio Mundibu aske ozosenga pardon ndenge nini? Ntango omonaki bacommentaire wana, babiloko wana nyonso? Nga asengaki Robinio Mundibu pardon te. Te, babaki bando ofinga, obanda ofinga ye selon bacommentaire mpo nalandaki yango vraiment. Nga afinga Robinio Mundibu te, na expliquaki ka réalité que aza motu oyo Ferre abanda musique avant ye, comprendre. Natikala kofinga ye te, mais na expliquaki ka réalité ya makambo ndenge nini eza kotambola, ndenge nini, comment est-ce que la vie, hein, ezokocontinue. Ebimeka impolitesse. Ebimeka impolitesse. Ah, ok, problème te. Bato oyo bamonanga impoli na internet eya bato oyo bacourtoyanga te. Donc moto oyo azwa telefone obenga nga, oswa nanga, bacomprendre nazalaka impoli te. Donc na monde ya buzz, na ndimi na nga nyonso to balatisa nga, je m'en fous, je m'en tape. Donc naliaka chez motu te, naliaka mpe ka bafani oyo balinganga nde bayedanga. Donc soki oza fan na nga te, oyedanga te. Donc je m'en fous de toi. Donc na nga na ntina no te. Tu t'en fous, mais il y a des gens qui ont dit que non, ah, il fallait pas senga pardon, obimi faible devant bango. Bango nde balobi so babiki nandimi faible, nabimi faible devant justice. Oui, j'accepte devant justice oyo nabimi faible ko. Devant justice osengi justice pardon to osengi nde motu oyo bozalaki na obongo video nasako na ndaka tata na nga na mama na nga, olasako na Kasavu epai ya biso, olasako na IPCRIM devant l'état, devant bakonzi ya l'état bazalaki wana, bamajor bazalaki wana, bacolonel bazalaki wana. Siko ngai nasako devant papa na ngai na mama na ngai yango oyo ngai nayokela yango soni beni. J'ai fait ça na l'état et puis na IPCRIM. Oh, makambo mosusu mpe moko faut ovivre réalité nde sikoyo ocomprendre. Ebisinga faible te parce que moi, j'ai déjà fait ça na bureau ya mokonzi, nasala yango na bureau ya l'état. Donc mpo na nga, j'en suis fier parce que mosusu namona bakonzi mosusu na TV neti nga jeneka songo, namoneka na TV, nakoti na IPCRIM, namoni ye, naosala video na nsima nanga, moto aza kuna na nsima, général Kasongo. Oyo eza esengo te, eza esengo na kati wana mpe boye mwa nimero mpe eglisamaka te q bokopesa nani omoi bakonzi. Il faut kozalaka na banimero ya bakonzi, ekokomelo na aire moko boye, bango nde bakozala secours na yo. Ata mokonzi ya sommaire te, mais ezala na nimero te ya lieutenant, ya major, ya capitaine, ya colonel, ya général, ya nani, ya likili mpe ezala nango. On ne sait jamais, même so likili mpe na relation na major akosungo. Eh, ah oui, Jemima. Donc je suis là avec Jemima Ibele. Bon, continue toujours na Nga pe na bandaka boye. Sérieuse ka lokwa yo. Eh, nga azalaka sérieuse. So nasala émission, bato baosepela na nga, babi Jemima mono exemple bolanda Jemima. Eh, mais mokolo kaka na change, babi internet ebebisaka bato. Internet ebebisaka bato. Parce que ngai, mpo na ngai, internet ebebisa nga te. Nazala sérieuse, nasala émission ya basérieux na badéplique, bamiel de son, bato tout nasala nanga baémission. Mais on m'a dit, eh bien, ah non, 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 une très belle émission, félicitations Jemima, en tout cas, tu fais bien ton travail, bona. Luka code à Western. Eza ta, o eza ta, ya ko compter, hein. Je dis ya ko compter, mais le jour nga na kota buzz. Lelo, yango na baka misu folie na sala nde yango wana. Nakoti buzz lelo. Après 2 jours. Mbongo nazwaka na semaine wana, nakoma ata ya ba 1000. Kaka mpo na buzz. Bacolis ezoya. Batindelaki ngai ketch moko oyo ya boye, nalati oyo boye, ya saki wana ya ba Louis Vuitton, ya nde mosusu. Après, namoni lisusu mutu mosusu atindi lisusu mosusu susu. Kaka mpo na buzz. Oyo eza mosusu, oyo mpe atindi wana mpe mosusu. Kaka mpo na buzz. Donc, mpo na buzz nazwaka bacolis lokola l'État aza te. Mpo alingi na bafani balingaka Carine, bamoni ke non, faut soutenir Jemima. Yango soki confinement esili. Eh! Mama, bobomba bacolis wana mpo na ozela yango mabe. Na ba western, oyo bokanga no motema bobomba, mais bato ya Suède, pardon. So ozalaka na Suède, bafani na nga, pardon, tinanga quelque chose. Mpo na Suède, bambongo ezoleka, pardon. Suisse mpe mbongo ezoleka. Boti kosala boye ko. Allemagne na comprendre ya Paul Venture. Mais Suède, Suisse, États-Unis, place mosusu ya mbongo eleka. Bosoutenir nga na mpiaka. En tout cas, Jemima Ibele. On est ezalaki na ambiance, eza ambiance ndenge mambo ya confinement ezoleka. Nde mambo ya confinement ezoleka. Donc, ezofrappe tellement makasi. Jemima Ibele, qu'est-ce qui se passe na ba charge? Ah, eloni ezo se passer na ba charge. Toboyoki confrère na yo Muna, oyo aza cofondateur ya ba charge. Batindelaki ye mbongo afinga la baronne, ye azwi mbongo wana alie ye moko, afingi la baronne te. Ba retour wana tomoni ba publication et tout, eza ndenge? Bon, makambo yango jusque là nga mo mpe esalanga mwa trouble na sens nini? Voice oyo Muna atindi nga, Jemima, nayoka te. Oyo Fenek atindela soit disant Muna ke eza na jo moko boye azolinga atinda mbongo. Bongo ti jo moko boye aolinga atinda mbongo pour ke badémarrer, mais ye aza na ndako, Muna aya, Zini mpe azoya, batanga nkombo nanga te. Donc ça veut dire eya na bambongo mosusu eya, bakabolanga bango misato, po preuve déjà yango wana. Donc soki eza na bambongo mosusu eya, bakabolanga bango misato, nga nalia te. Donc mama, na preuve yango wana, ozo comprendre. Sikoyo ntango makambo wana basalaka nga, Jemima, nayeba yango te. Sikoyo eye kobima ke Marie Bongola nzoka nde atindelaki Muna mbongo mpo Muna afinga Carine, mais azeli ke Muna afinga Carine 100 $ kaka te. Yaya oyo nabeta yango moko mpe dada na Congo aboye, nakoti na Kin Marché, nakoti na Galaxy, 100 $ esili. Nabeta yango mpe na dada, nakoti kaka, nasombi kaka bahuile banini, soko natiki kaka na mbongo oyo bango. Sikoyo yango nde moto epandi bango 100 $ atindelaki Muna. Ndenge nayoki mpo azini na Fenek, ndenge nayoki mpo azini na Fenek ke batindaka yango nde Muna, mpo epa Muna nayoki yango nano te. Ah, siko Muna ntango amoni eyindeli ye, aweleli kosala émission. Ozomona oyo balobaka ke non, osentir danger moko boye, e nalia mbongo mo boye, nalobeli bana mai te, eyindi wana selon mpe Muna. Jusque là nayaka na katikati, naboyi ekoma ke Jemima aozwa part azini boye, aozwa part bafene te. Naza nanga kaka au milieu du village. Siko a histoire ya mbongo wana eza nini? Marie Bongola lokola azalaka na molimo ya kopanza bato, ye moto apesaka Janvier mbongo mpo bafinga Karine, babiri nyonso eza ndenge ya Marie Bongola. Ngai nayesa Marie Bongola koyoka soni te. Oza mwana mwasi, mwana mwasi abongaka nyonso tu kote ezala ya kokangama boye. Mwana mwasi abongaka azala polele te. Mare Eve, basosio aza nango, benga mare Eve, mama mare Eve, nde na boye, naza boye, ndeni bosala nkisa kotongola ya kobaka, nazonga mwasi. Mare Eve akosala yango mpo soki omuka 21 h 21 h pui pui, ozo comprendre. Donc aza mutu moko boye mpo na nga nalingi, nakoki kutu kolinga kutu mbongo te pa mutu mosusu mpo tofinga Karine, tonga tolia, mais ke mbongo te epa Marie Bongola, franchement na mitie na place na bango, mpo nga azwi yango te. Na mitie na place na bango, namoni ke baba mabe, ozo comprendre, baza bana mabe. Moi la baronne, ntango la baronne ayoki makambo oyo nyonso, ntango la baronne ayoki makambo oyo nyonso, tosali epasi, abengi nga na ntongo. Namoni kaka, namoni na page na ye akomi bacharge, akomi nini? Akomi bacharge problème nini na Kino? Akomi problème nini na Kino. Après aye kobenga nga: "Gros bébé, olobaka vérité, problème na explique nini?" Explique boye: "Ah, donc ti makambo to eleka wana, yo nga mare nayebaka te." Puis et puis eya lokola troisième personne, troisième bato oyo batindi bambongo, nayoka nga nalia te. Ena mama mosuku atinda mbongo, abe atindi mbongo boye: "Ah, yo ozwa te?" "Nga mama nazwa te." "Ah, problème te, tindaka bacoordonnées oyo nakotindela o." Mama natindelanga mbongo na nga na ndenge na nga. Ozo comprendre? Voire même na bona na ya na mwana mwana mama mama na mbongo tokabola tokabola Fenec Zini na ngai. Ah, na comprendre te, oh mère mère pona te koma muna te. Na comprendre ngai bien tanga lobeka tinaka mbongo epai ya nani ya charge moko akabo tikelaka nde muna. Yango moni turo atineka biso misato. O comprendre te tokende yango. Donc yango na bakenda mokili eloko ekabola bato yaka mbongo. Donc mbongo eza eloko moko makasi, mais soki kaka soki eza eloko wana ebetama bo mpona kaka $100, kaka $100 ya pamba, en tout cas je regrette beaucoup. Est-ce que ozwi temps ya obenga Zini, obenga mpe na Fene? Ngai nakoti lobi na Facebook ti namoni Bachinois batomboki, opération kose désabonner na chaîne ya Muna. Oh, problème nini? Ndenge apesa commentaire na ngai, yo Marie bongo lokola ngo kabola soso ya lobi okoyoka ngai. Naye koloba ngai nzela lobi okoyoka ngai. Ozo comprendre? Parce que naye kotala ke naye comprendre ke na Muna na Fene na Zini, faut bango mosusu bavanda, baloba nde vérité na likambo oyo mpo esila, parce que bango nde bayebi vérité ya solo. Mpo tokoki kotata bala bafani o boye na boye, bokoseli Muna makambo, okola bokoseli, bokoseli Zini makambo, okola bokoseli Fenek makambo. Oui, bokoza na raison, mais bango misato kaka nde bayebi vérité. Mpo ntango Fenek atie asindi ye voice na bijo moko boye, abe mama te. Donc c'est que eya na jo moko balinga ti na mbongo, c'est que mpenza mpe na Marie bongo na. Donc eza deux personnes omake na kati wana. Vérité eza te na kati wana, lokuta ya makasi ezobaluka baluka, ezosillonne mensonge. En tout cas, je mima to comprendre te, ce que bokabwani ka mpona mbongo wana to Tokabwani te. O tokabwana biso te, eyaka makambo basese ya émission mpo tozongaka ensemble parce que c'est la famille. Tokabwana mpona $100 te. Ngai sikoyo Muna alobi na nga mpo nayoki Muna asali émission, alobi atikali, totikali ngai, ye na Jubek. Trois personnes. Parce que ntango atangi bongo, atuni ngai soki ngai nalinga mpo tikala na ngambu nini. Atuni nga te. Oh, ese ngai na boye na besoin ke nini, bacharge tokabwana te. Ngai aza besoin tozalaka ndenge tozalaka, kaka mwasi moko na kati ya mibali. Naaka na besoin tozala bongo, ocomprendre? Tokabwana te, mais vérité nde ezala entre biso, ke soki un franc moko bekoti mpona bacharge, bozwi yango, bokaboli yango. Eya te ke no bazwi babike bacharge, bobendani, boisole baninga mosusu, mpo eza nango mbila etelaka partout. Boso motu mosusu bakontate ngai ke napesa so nakokende bino bomelenga se nga mpe na banomela omwa te, bokotisa nga esprit oyo ngai nazalaki na ngai te. Ozomona, ozomona, nabeki banda na te na confinement na ngai, nalingi baproblème te, mais makambo oyo ekobetisa nga libaku. Mundi Muna na Zini bafungoleli porte na banguna, banguna bafungoli mpena porte d'entrée, banguna balingaka biso te bakota bafinga. Elo na sepe nango te. Pegi Tita na Facebook akoma nini ke no o bomoni ka ngai nde nayaka fidèle. Yo Pegi Tita, oyamba Janvier ti yo Pegi oyamba Janvier, état d'âme na yo na Pegi nazomona yango malamu te. Banda outa Russie, kotumola nga te, pardon, kotuma te, po oyebike makambo bacharge na kota yango avec force. Makambo na biso eza ya biso, kokota yango te, etali yo te. Eza Fenek, Muna, Zini baobunda, baotutala mitu, eza bacharge, etali yo Fenek, Muna nani okoma deya soki nani osobele nzoi soki le nini. Alongwa bacharge. Akoma soki le nzoi soki le nini, yango wana boye le nzoi soki de Wera, de Wera, de Karine. Mais na photo na biso, mais na photo na biso ya na photo na biso oyo ya bacharge biso nyonso, namoni elonga Pegi Tita. Donc c'est que la baronne azalaka tilo na photo oyo wana tosalaka wana, yango nde aposte yango. Ozomona, yango nde aposte yango. Mais nani, Pegi Tita, makambo bacharge etali yo te. Ole osala commentaire na Facebook nde osali bongo, c'est mieux kutu luka mutu wana, luka Muna, tuna Muna: ah, makambo mbongo ngai ya ndeni oyoka explication ya mutu. Mais toko balokoba bacommentaire na Facebook, bamona kende yo nde moto olinga Karine mingi, yo nde yo osola na Janvier, yo oliaka na Janvier, omelaka na Janvier, osolaka na Abiri. Bato bafinga Karine koleka na mboka eza bango mibale. Yo ovanda na bango, okendaka kitoko mpe ken yo, yo peki ntongo bakende yo nde soki oleki, oleki Muna na Zini na Fenek na bolamu mpo na Karine, mpo bamona nini kende nde moto eza soki bien aimé, soki babengaka nini na français ero mpe français ozokimakima ngai ora baarticle, baarticle eza éparpillé. Ozo comprendre? Mpo naza un peu na kanda, eza na sens te. Je n'ai pas aimé le comportement ya Titan. On est ensemble, biso bato to balobi bazala na Karine na ndenge na bango. Ye azala na équipe nationale, mais ndenge azali na équipe nationale bongo, aza kaka moto oyo. Azotrahir Karine d'une manière ou d'une autre. Ayamba Janvier. Maintenant, Titan alobi que non, aza ye kaka moto aza fidèle. C'est comme si bosalaka makambo moko boye entre bino, ye azalaka na bino te. C'est comme ça. Bongo ye aza baza charge, azalaka charge na kala, mpo ntango auti Russie, alobi o asali nini na ye mo boye, so ele nzoi, so ele nini, bakei na Cédric Kabeya. Après tomoni Cédric Kabeya alingi ao azongi bacharge. Lokola bayeke Cédric Kabeya azongi bacharge, ntango eke na mwasi moko na kati ya mibali, baloba sola na ngango te. Nga mpe nayebi na ngango te, natalaka nde bango basala makambo na bango, mpo nga nde nazalaka nde ezala ya mosusu boye. Likambo mpe navandi, nayoka na bango, mpo mwasi mpe ebo mpe nayoki bango. Soki atunga Jemima, mais ntango bayokaka kaka nga, bapesaka kaka raison. Ah te, wafeneke, ah te, idée Jemima apesa eza ya solo. Idée oyo Jemima aza mpe mpo nini? Parce que naza mama bango tu, naboti wana libumu na ngai, ezala Feneke, ezala Muni, ezala Zini, naboti wana kati ya libumu oyo baza bana oyo ngai nabimisi na libumu na ngai oyo. Docteur, namona bana na bana bazobunda likolo ya 100 $, esala nga choc. Jemima, ça fait du bien vraiment, comédie na yo, malgré ozoloba ba vérité, mais moi comédie wana esa vraiment bien. Toza toujours na actualité, nde mambo yango ezoleka toujours na internet. Jemima, kotala ndeko na biso ya mwasi oyo aza star, oyo aza plus connu lelo na monde, je peux dire Aïda, lelo bapublier ye, babimisi, donc babimisi, comment je peux dire, bolumbu na ye libanda. Qu'est-ce que tu peux dire par là? Bon, wana par rapport à Aïda, eza kaka baerreur biso basi tosalaka. Olingi mobali moko boye, tu es prête à tout, hein. Asengi eloko boye, esala, osaleli ye parce que tu l'aimes, opesi mpe confiance, mais eza kaka motema mabe ya mibali yango, bamal intentionné ya koluka konuire biso basi. Yango peut-être ekomi na ka bongo, parce que Aïda apesaki peut-être bolingo, mais ayebaki te ke retour nango ekokende bongo. Donc étant donné que retour nango esali bongo, bon, moi je dirais seulement que Aïda azala makasi na commentaire mingi te, parce que nasalaki émission mona par Cédric Kabeya, bato babenga na jalouse bona. Oh, jezali na expliquer bien na côté mpe nani ke non, Aïda ndenge bato babengi lesbienne, a lesbienne te. Bakoti na koma bato ya Bellevie, mpo babellevie asambela, Bellevie asambelaka nde Bellevie atikala kozala lesbienne te. Je na défendre par rapport à kabongo, parce que ye bango bakei na nga siko nga mo beke non, o jalouse yango moi na bo mpe koloba makambo yango. Donc nalobi kaka ke non, Aïda courage, eteyaka biso kaka ke non, nakoki komipesa ba mobali moko boye te, nalakisa ke na mama e papa ye "I love you, je t'aime bébé", nzoka nde na motema ne azolove nga te. Nakopesa bolingo na nga be, nzoka na motema ne aopense nde makambo mosusu. Donc baerreur oyo ekomelaka biso yango wana, voilà. Oh, par rapport ya ndenge bazoloba ke non, façon nde bapublier ndeko na biso Aïda aza trop orgueilleux, ayebi kosolola te, bato bamonaki kaka na TV, mais normalement boye asololaka bien te, aza hypocrite, yango basali eloko wana. Na côté orgueilleuse, oui, aza un peu très hautain. Soki obenge bosala émission, faut leka epa manager na nga, babilo mo boye, oni aza bato ne oyo ye asala na mo baémission, mais or aza star, star to bacourtoira ye, bacontactaka ye mpona émission. Soki oboyi, zala na manière soki ah mikolo santé eza bien te, mona asala te mikolo na batournage ebele, luka ta mwa raison boye, moto amona kende oboyi na yo, mais omasquer yango ata mwa ndambo, ozomona. Mais yo oboyi mpena, bato bamoni mpe kende te, oboyi, ezala sala kitoko te. Et puis yango bato bareproche na bato oyo peut-être bacontactaki ye mpo basala bango émission nde bakende bongo. Mais quant à moi, lokola ngai na contacta na ngai noyo ye te mpo tosala émission, donc so bato babiki non, elle est hautaine, so banini, hautaine, aza mwa fière wana, eza ya solo. Kota fière wana mpena nini, ndeko na mwasi amona yoko akomi na au sommet, succès de succès, donc ngai nde nasukisi, ngai naleki baya bui, naleki bato basala succès. E tika yango wana, omoni ya Gabi tilo ye Gabriel azalaka na succès, moto alongola Gabriel na succès aza te. Isi mopesha mopesha sila beka pomba scène, moto alongolaka aza te. Ozomona, donc osati ke non, baartiste ya minene oyo basala style oyo baza kaka, mais yo oye par rapport à étoile na yo mpe omati, mais bakotanga bango parmi bagrand, ozo comprendre, bakotanga bango parmi bagrand, donc c'est ça. Ok, tozokende bongo déjà na koshite. Donc question na ngai suka mpo tokabwana: tomoni lisusu ndeko na biso Eliane Bafeno oyo azalaki na problème ye na pasteur Moïse Mbiye, alamusi lisusu dossier yango. Dossier yango elamuki lisusu, ekomi na justice. La sœur akomi koloba ke non, ye aretiraka dossier te, aretiraki dossier te. Abiki aretiraki dossier te, et en plus aretiraki dossier te, achanger baavocat, parce que baavocat oyo azwaki wana bakomi corrompu. Ndenge aza wana, azoyoka bien te, akomi korégler quatre fois par na mois au lieu de mbala moko, soit deux fois ndenge eyaka, akomi korégler quatre fois. Eza bainfection. Oh. Quatre fois bainfection. Eza bainfection, asale te, afakende hôpital, batie, azwa soin bien, baantibiotique ya makasi. Soki azorégler quatre fois wana, eza mpona pasteur Moïse te. Se pasteur Moïse akomi ndoki. Abi eza mpona pasteur, faut justice alandela makambo yango ndenge ezalaka. Justice kuna eza bongo, bayebana bango kindoki te. Seke ye bato yango baotambola, bayebisa mambo basolo te. Justice eyebana yango ndoki te, eyeba mpe kisi te. Justice nde omona yango wana o motu aza ndoki, aloka yanga o mama, eyeba yango te. Donc omoni kaka dossier na kote kutake nango wana, kutu ekobina nango kaka, odenda nde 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 epumbwi, ekovanda te, kosiéger te. Je te dis, parce que ntango yo moko okomi bongo, olokimi epa Nzambe, okimi na TV ndeni? Ntango ozorégler quatre fois, hein, Eliane, mais kimi epa Jésus Christ de Nazareth, hein? Nzambe ya bolingo, Nzambe ya mawa, akangala orègle no, ekangama. Yo so oye na te, biso tosala nini? Nga nde docteur? Ntango oloba na biso, tomona nga nde nani? Infirmière na yo nde nabeto batonga. Mais ntango abimisi dossier wana, ntango alobi eloko wana, c'est amoni ke non, jusque là ça ne tient pas avec sa santé, azomona nyonso eza clair te par rapport na Lokola abimaki na Moïse Mbiye, selon ye Moïse Mbiye aza sataniste, aza moto akesi. Akende, parce que mosala Nzambe ya solo adélivre, mpo kotala mpe baza na minu mabe oyo ezokamba ye, mpo eloko esesili ele tona ntango ya corona, motu to azali miso te, eza braqué na mama corona. Tosenga mawa Nzambe, malado esila, bavie, baactivité, bato tozonga na ndenge ya bien, tozonga bien biso tout, hein? Ta ndenge poto bato bakangami kuna, baotambola te, bato baokende misala te, tout est bloqué na mokili nyonso, ekomi bloqué, bawestern tututu, ndenge mbongo ebalukaka mpona mbongo ekota na bamboka ezosalema te. Donc toza focalisé nango, toluka solution nini, soki mpe chloroquine, soki mpe kisa Kongo boye, soki mpe eloko moko te. Yo sikoyo oyo sikoyo dossier so ya Moïse Mbiye, mpo oyo ambrie nga, oyo osala nga nini? Selon badire na ye, ndenge bandaki koloba lisusu que non, tant qu'il était avec le pasteur, pasteur ando alakisa ye bafoto ya bavideo ya basi ya bamitakala, non, bavideo ya mitakala ya basœur oyo abima na bango ya église na ye, donc basœur église na ye oyo azala na bango, ezala bachantre, bafemme mariée surtout et tout. Baccusation oyo tozoloba eza baccusation eza makasi, e baccusation moko eza vraiment vraiment makasi. Oyebi mpo nini oyo Eliane aolonga te na procès na ye? Parce que aza koaccuse, mais bapreuve eza te. Donc aza makasi, mais alakisa biso, c'est simple. Oleki alobaka ndenge aloba wana, akala bapreuve wana ya telefone ya pasteur oyo pasteur alakisa ye, mais yaka nango na télévision, montre nous, c'est tout. Okati bamoko bala, histoire mpe esili. Mais quand ntango sikoyo yo oza na bapreuve te, mais ozoloba, tokondima yo pour nde nini? Kende makambo toloba eza ya solo. On dit wa théâtre de chez nous moko boye, on est comme eloko moko boye esalema wana, ce qui n'est plus normal. Ozomona eza su normal te. Donc ngai nakoloba na Eliane Bafeno, santé okomi na ngai mabunzi lokola moto ale birgile, continue na santé birgile na yo. Na comprend ke mbongo ya oyo bapesaki ya to ya liboso ekomi so monene. Ntango bakende baavocat wana, bacorrompre bango, moteke moteke na baavocat na baregretter mpo ani bazalaki na ngambo ya Eliane. Place baba babi, ah, fi opena, donc todénigra pasteur pour rien. Ta ndenge alobi ke non, toa miyibi, tolie mbongo, mais bakobisa vérité. Eboyebi teke baavocat bakobisa siko vérité ya makambo tu ndenge ezalaki, ndeni bamontaki bascène, ndeni makambo yango eza. Mais po mayele te, hein? Ntango osala makambo oyo, nayebi te soki oza animé na quel esprit, mais franchement, tu n'es pas intelligente, parce que une personne ya mayele, tu peux pas agir comme ça. Okoagir boye ata mokie te. Donc c'est ça. Merci beaucoup, gros bébé. Comme déjà na suka, mot de la fin de ba dédicace na yo déjà. Mot de la fin na nga, na koloba na bana membre na ba autorité, ba charte, toza ensemble. Soki eza ke muna azwaki mbongo wana pour que alia yango, mais boyeba que muna ndenge aza wana, akoki jamais kofinga Karine en aucun cas. Donc bozala no calme, eloko edérange eza te, on est ensemble, c'est la famille bacharge. Merci na boss na nga JB Kumaluta, le vrai pétrole Dallas, ya Paul Ventour Mafuila, balobi ya Willy Mavita, le coffre fort. Bafaki bolinga jema ebele, nga mpe nalela mwa mingi, nalela mwa fort. Ok, Voilà. merci beaucoup. Merci beaucoup. Merci beaucoup à Hervé Ekofo depuis Afrique du Sud. Pourquoi pas dire aussi un grand merci à Hervé Loutet et Tourrier, hein, depuis Paris, et Pati Makassi, garçon de Paris, Divine Dior, la pomme verte depuis Brésil, bino tout bolingaka, Ora Dimanja, Patrick Makungu. Donc, bambote ebele na yo, hein, pourquoi pas. Merci beaucoup à l'œil, oyo azalaki bongo na nsima caméra. On se revoit à la prochaine numéro. Merci, bisous, bye.